babina sali pour ngani tanga masolo boucle. Vraiment botoni mingi epai ya Fati Beton ndenge akomisi aveni Niangara prince na prince ndenge kaka bozali komona beton sur beton awawa peta bana kutu basepeli tala ndenge bazotala prince ya beton ebongo suki wana te tala couche ya beton penza na prince oyo ata bambula beti prince retoboka te po beton na beton. Merci penza Fati Beton président de président oyo akotisi ngiringi vraiment na ba direction oyo ya minene ya prince. Yoka ndenge vraiment batu basepeli pe balobi ndenge ezalaki liboso ezalaki bazelo mais sikoyo lelo na Fati Beton ekomi beton na beton prince nyonso ya Niangara ekomi beton penza longonya mingi na papa mokonzi ndenge azali kosala penza tala ndenge bazali kosala awawa bazali kosala penza prince ya beton na beton ngaye yoka penza esengo wana ezalaki na esengo wana ezalaki epai ya bapeuple basepeli ndenge Fati Beton abongiseli bango aveni Niangara ezalaka boye te ekomi boye esengo penza balobi na micro ya Lingala News boyoka ndenge papa oyo alobi bapeuple. C'est une bonne chose. C'est là vraiment. C'est le développement. Pas tout le monde qui non. Ce qui nous les a été bloqué. Il y a après. D'abord, c'est les déplacements. Pas tout le monde qui est ça là. Mais vous voyez ce qui se passe maintenant. Comment les a tout est bloqué. Maintenant, ce qui va nous aider, oui, il y a une période où mais bien après, ils vont féliciter. Vraiment ça, c'est à féliciter parce que la commune est belle, va bénéficier de l'action OIT. Et puis sur le côté, ils ont bénéficié. On peut que féliciter les gens à continuer et qu'ils les fassent même dans la commune comme ça. Il y a un embouteillage aussi. Papa, je suis de moi là. Point Yanga. Je suis Bambiaka Koto. Dîner maintenant ça l'intérêt au papa aussi. Au bon moment. Même quand autant en Kabila. Moi, je dirais c'est plus de 25 ans. Donc, tout ce qui se passe ici, sous mes yeux. Fati Beton. Allez, moi, Namboto. Merci. La gouvernement, mais sauf que vous avez remarqué que bateau au petit misala bazala ba personnel ability donc misala au risqué n'est pas qui aussi la décembre tout le monde que l'élève tout 2026 il faut gouvernement a obligé ba examen d'œuvre ba chômeur ba l'équipe belé na mboka na biso to yebi ke be fort bozo sala ba ko yiko pesa maboko ba so ata eloko ya mokepe ya kosunga mabota. Du moins, tu peux nous merci. Nous avons une inquiétude par rapport à Banzela. Si vous voulez Bandak, chance que Colonza Bakani Mboula. Si vous voulez Bandaki, Badege Gao Salama, Nabaraba, Rola Banyangara, la continuité côté Église à Pasteur Foutino. Aujourd'hui, mon venda. Donc, tu as un souci mingi. Mais merci, il faut suivre des alas. Pouvoir le peuple d'abord, l'issue, l'issue, qui moïbine et diminué au peuple congolais à ce pays-là. En tout cas, félicitations, félicitations. Bandegobo Libana Mboka Boye Bake, ba route secondaire réseau Salama, presque Alina Chassa Mobimba. Donc, on a mis que le Soya, Mukoloboya, Bourbon d'Abna Chassa, échanger côté à la route secondaire, l'embouteillage, et que vous dites, mais ville peut asala musa na pour discipliner côté ba transporteur na ba moto ba on peut pesa vraiment l'état passe. Donc en tout cas merci beaucoup le ngoni na gouvernement ya Fati Beton na musalo za ko sala pour nulle part na Congo to mona ngirengiri ba balabala lokola ba Niangara ba Mofenda et lata et là-bas
Merci beaucoup. Mukundamboka na mukaba. Yozali mwana nyiri. Prince yango est-ce que Prince yango bono boka biloko tena ba da terrasse de to mona ka ba pulu ba bidon po to monde déjà ba bidon awa koto na yo awa. Est-ce que Prince esili bo boka te de journaliste lobi ya solo ya likambo ya mentalité ya biso ba congolais. Toyebi ko batela ba ouvrage te. To wana notion ya éthique côté ya propriété wana lobi ya solo. Mais ba beaucoup mestre musana wani ba dosala. Si bango il faut ba accompagner pe misala ya mboka. Puisque biso ba congolais sensibilisation. Les années mois passent. Toyebi ki loterie pe ça la passe à table chez ba sport ta TV ba courant pe za la raté. Il faut sensibilisation ba porte publicitaire et dans les belé pour être to kwa ko diminuer moi salité autour de vivre nango. Puisque biso ba congolais air moko to zali ko raisonner on dirait le gola ba niamanete ba toté. pesa bato oyo ba olinga ba bwaka ba salité na terrasse pour Prince bato nyonso ka ba bwaka te. Et loko to kopesa conseil na population to batela ba biloko oyo bilembo mokonzi azosala mpona biso soki tobatela yango te mokonzi akokita te mpo aya kosala me biso moko toali nano bapremier défenseur ya banzela oyo tozwi na ngiringiri il faut moto na moto bato apusu balekaka na bango ata 1000 francs 2000 francs ndenge tomesana akende obwakisa matiti na ye me botika kobwaka na bakaniveau wana ekozala nango na litomba te nyonso botikaka gouvernement l'état sala mais biso mpe toali l'état toali bana mboka bapatriote fo tosunga mpe l'état na kote ya salubrité ngai ndenge oyeboye lelo ezalaki boye te pendant 18 ans ya mokonzi mosusu oyo azalaki awa ezosenga te tosita ata kombo na ye mais au moins lelo tomoni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye na idéologie ya babeton lokola mboka na biso mai ebotamaka na se ndenge tomoni banzela ekomi lelo boye ndenge totelemi boye omoni yo moko misala ezosalema bato baza na kati ya kosala misala lelo tomoni ville ya Kinshasa na Congo mobimba kutu bato bazosala misala yango nde biso nyonso bakongole lelo toza nsima na ye parce que tomoni ke aza na idéologie ya kobongisela biso mboka tokembaki mingi courant ezalaki te lelo tomoni bakomi ozongisa makambo nyonso wana na nzela c'est-à-dire lelo toza na esengo ya komona ke bisika tobanda otambola ezalaki bamabele lelo tokomi omona babeton ezobetama partout na Kinshasa yango nde vraiment tozosenga na bandeko na biso nyonso baza na poto bao nyonso baza na Congo tosoutenir mokonzi ya mboka mpona baevre oyo ya malamu oyo tobandaki omona te pendant des années lelo tokomi omona ezokobotama na Congo alors oyo eza mosala oyo ebanda osenga kaka mwana mboka ye moko azwa mboka na maboko mpo misala oyo esalema yango toza na esengo te nazosenga na badiaspora bandeko na biso nyo baza na poto na mikili toyebi ke bino ifale bomona biso baza sur place tokumisa yango boye totalisa bino ndenge banzela ezalaki kala na ndenge tokomi lelo la bondima mais bondima parce que biso bandeko na bino tozomona lelo changement tango bino zamba kosunga bokozonga na Congo bokomona ke non misala esalemi bopesa mokonzi ya mboka chance tosambela mpona ye po continue ya kosalela biso oyo biso tozosenga lelo toza na esengo ya komona banzela na Kinshasa mobimba eza na kati ya kosalema bato bazotambola bien ata soki outi na mutuka na wo na poto ya moke okoki kotambola nango na Kinshasa lelo parce que babeto ezobetama partout awa toza na Nyangala na avenue ya monene c'est-à-dire oyo ezalaki mabele oyo eza Nyangala oyo eza Prince ya Kambela c'est-à-dire banzela nyonso ezalaki mabulu bato bando tambola bien te mais lelo tokomo tambola bien tozotelema awa mpo misala esila bato bazala bien parce que tokomi déjà na ba quartier oyo banzela esili eza ebele mais awa
eza nanu chantier mais côté mosusu basali toza na kati ya kotala bazo continuer na misala yango bozomona kuna batravailleur bazosala awa mosala eseseli poto oyo me bazolinga nyonso esila toza na esengo parce que ezalaki boye kala te beton tala niveau ya beton oyo bazobeta tozolakisa bino tala dimension kobanda na se ti likolo bozomona ke awa eza 100 ans seke soki oza na 50 ans yo okokufa okotika beton soki oza na 20 ans okokufa okotika beton yango nde tozoyebisa bino bato ya biso baza na mikili ke misala ezosalema mokonzi ya mboka amikotisi na motema mobimba na misala ya Congo mpo misala esalema lelo tozomona avantage ya kozala na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mutu ya mboka lelo tozosenga bino topesa ye chance topesa ye confiance totya ye maboko mpo akende liboso parce que tozomona ke après 3 ans tokoloba makambo mosusu tokotikala kaka na makambo ya nzela te parce que nzela ti après 3 ans banzela nyonso ya kisasa ekosalema Congo mobimba ekosalema. Oui, ndeko na biso mpenza Congo mobimba esalama tomoni baevema bana bazozanga se misala te bakomi kozwa bana mpo basala misala olobi nini mpona tozomona bachamese baza lelo to ya chômage eza na kati ya kokita parce que bandeko na biso nde bazosala awa eza bamindele te bazosala bomoni kuna bandeko na biso nde bazosala c'est-à-dire bazosala bazofutama alors mokanzi wa mboka ide na ye eza yake chaque congolais azala bien ase retrouver na mwa mosala na ye nyonso ya azosala wana alors yango nde azomultiplier stratégie bao baza na kanya makasi ese kuna baza na kati ya kosala mais awa bazalaki bakuluna mais lelo muntu azalaki kuluna mosala na ye ya kotelema na machete ya kobotola bandeko na ye biloko mais lelo akomi ofutama eza esengo bilingi eza bao baza na kanya makasi ese kuna awa toza na Kinshasa tozomona ndenge bakongole baza na kati ya kosala nini kobunda na mokonzi ya mboka mpo amettre makambo nyonso a place. esengo na biso ezali ndenge bakosala misala tout d'abord coup de chapeau na chef de l'état ndenge ainitie bachantier na Kinshasa mobimba esengo ezali komona balabala lokola Niangara boye ezalaki mabele potopoto soki mvula ebeti tomona vraiment bazobetone yango esengo eza makasi kasi tokosenga na bakonzi ya mboka bachantier ya boye lantere eleki baokendaka na pas de canard esala bien te bien bato bakolia mosolo to mosolo ezokobima normal te to ndenge omonaki nzela etelemaki mesko nzela ezongi banda lobi epesi yo ndenge nini po nzela etelema ezongi nzela ezongai banda lobi te ezongi lelo bazongeli misala lelo mpo bayebi mbongo ebimi gouvernement bafrenaki misala mpona mbongo lokwa bapesi bango mbongo ebimi tokosenga mpe na gouvernement abimisi mbongo fo suivi ezala epuis basosiété yango bazopesa bango bamisala main d'œuvre eza ebele te bato bakosekue bango bazwa ba main d'œuvre ebele lokola bajournalier po bachantier boye kokende bayina ene te déjà eloko nini bato oyo baza libanda oyo bazondima te baevre oyo ya pati beto donc bato baza libanda bocomprendre biso toza na kini to ovivre faci beton ou rien faci beton nde mokonzi ya solo tozelaka na mboka oyo tala baveni ya minene ya ngiringiri babenga yango baveni de secours ekotikoti déjà bamakadamu babeton donc na république mobimba ya chantier grâce à faci beton
tomoni awa ne bazosala makadam tosepeli makasi na initiative ya chef de l'État Fatou Beton biso bana ya ngilimoto tosepeli makasi komona ke commune na biso elati couleur mosusu ya sika par rapport ya ba infrastructure esalami na mboka tosepeli makasi pe na gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa pe na bourgmestre na mosala baosala tosepeli nango makasi eloko nyokobela bana mboka oyo bazokoya okoboya babi balobi boye le résultat fait cesser le querelle misala nde leki maloba elobami me misala yango oyo tala misala yango oyo nyangara yango oyo elati makadam ko elenge sati kuna misala esalama me misala yango esalama ne mbangu towana mposa ekende mbangu batia mpe balimière na balabala ezala malamu mingi mpona par rapport ya sécurité ya mboka me longoni na mokonzi ya mboka Fatou Beton mwana ya mboka aosala mpe misala malamu na mboka naloba kaka ke makambo ozokende balia bambongo te basala mosala mpona eumela tomona pena beton ndenge moko alobaka Fatou Beton tobaka Fatou Beton tomoni ke batie pena babeton partout donc mosala oyo coup de chapeau nzamba bakisele bamikolo azala lisusu aumela kaka tosouhaite babonne chance azala kaka Fatou Beton sepeli makasi premièrement nazopesa longona na chef de l'État parce que Congo etongamaki te ndenge azweli biso likanisi ya kotonga Congo nasepesi elongoni mpo atonga Congo ndenge mpe misala oyo ndenge Congo ezochange boye nazosenga kaka eno biso mpe population tozala na mayele ya kovanda na biloko ezobongwama donc nazosenga kaka na bato nyonso oyo baza bakongole totalisa mayele na biso na oyo tozozwa nde yango eza motuya na biso yango wana merci ndenge prince ekoti d'abord ngai koma na nga Didi naza wana commune ya Ngirengire na avenue Nyangara oyo baosala makadam d'abord toza na esengo mingi auparavant makadam ezalaki awa te nzela ezalaki mabe ya makasi ya kosangana te na baactivité ezalaki mobulu preuve nde omoni naosala mosala ya taba nganda ezopesa biso avantage na mosala naosala makadam ya kitoko mpenza ya beton ezopesa image ya kitoko na kati ya mboka na biso population tozali pembeni awa tozali koprofite otie mwa activité otie mwa nguba lokola na nga na tie taba wa nganda bana bazolia entreprise omba yango grâce ya nzela kutu nano esili te me mosala oyo sokomi na suka en tout cas toza bapatron eza malamu mingi ngai napesi lonimbonya na mokonzi ya mboka mpe na gouvernement bazali koakompagne ye na mosala ezali kosalama tolingi elemba te ekende liboso mpe sukaka na biso awa na ngingi mpe na Nyangara te ezala partout mboka na biso ekozala vraiment poto ya moke merci longoni ya mingi na Fatou Beton penza Nyangara echange awa penza Nyangara ekomi beton sur beton penza eloko tobandaki kozela epai ya président de la république tala misuni ya beton misuni ya prince penza prince oyo ezali beton na beton omeki penza okangami awa biso lingana news tolobi botoni mingi na papa président po ezalaka boye te ezalaka bazelo mais okomisi yango beton sur beton vraiment merci mingi na papa Fati ezalaka nde boye. Bienvenue sur Lingala News Vérité na Vérité Contact, nous sommes là.